Jobour, na nga Manike na Kinshasa. Donc mikolo naza, Prince Babia aa na mabele côté père na tika, azongisaka molimo epa Nzambe. Donc toa na mabele yango. Makambo ezalo na Kinshasa. Nga makambo ezelanga na Kinshasa, nga mo makambo naza a. Mbilinga mbilinga. Te, mbilinga mbilinga esi esila nango. Wenge ekabwani, bajoueur mosusu bayaki na baéquipe nationale, bakebeta na bachikunku. Wenge eleka, tokóma na tamba latime wata. So ozoloba, efo olobaka latime wata, ozoloba peke Jésus de Niance autaki Angola. Comprendre niveau bafere nga na. Wenge esi esila, mambo wenge esila, ero ezoba mambo wenge oseko. Te, nake nango na sens te, plus plus plus. Otolanga micro te, fo bayoka aa na telefone te, aza déconnecté en fait. Eko mambo wenge, wenge esila. Te, Adams, yo siko comprendre niveau bafere na ngai, nakende ngo na makambo ya baéquipe nationale, mais. Nationale ya moko, coach ya moko Ibenge ekolobi boye, mama eyeba mbote, mon capitaine Youssouf Moulumbu en direct de Dubaï, je t'aime beaucoup, mon capo. Mama e plaisir émission nakopusana moke totonga. Mama ekiadiki beni vraiment. Ok, Jack Love, na ndenge mabe te, bato baolanda biso, okotangelamaka opena bayembaka mabe, obi toujours bazofonza mibale kaka. Nde nayebi te. Siko yoka, siko nayebi so elomo boye, nga nalanda mambo eza nayebi. Soki nalanda mambo oyo eza likolo na nga to soit eza niveau na nga, so moto na se na nga, soki naoyeba makambo no te, naoyeba te. Tanto jibe naoyeba te. E na mokili naza stagner lokwa naza na point initial banda nabandaki. Non, fo na avançaka lelo 1, lobi 2, lobi 3, lobi 4. Pour moi, Cindy no asali nzembo te. Cindy interprétaka vie na biso le grand Mopao. Soki nayemba ndeti nzembo Cindy ayemba ya le grand Mopao, absa amour, absa bonbon, mon caramel, absa na élixir, ma fleur est comme toi, celle qui germait dans mon cœur, rose et blanche, bleu lumière, oh là là. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Bamona mpeleve, bana ya Poto, bana ya Braza, bana ya mokili mobimba. Tonton Juvenal Kibala, garçon très bizarre aux événements brusques, dangereux et suspect. Kandi nayebisaki bino ke no Angola oyo ngai naye kosala loisir te, naye kosala mpe likemba te, mais nayaki nde boulot. Quatre productions Héritier Watanabe na kati ya Luanda, succès total, akone pas demandé kibogege toujours. Alors invité principal nanga, parce que nga déjà lobi fona kita déjà Kinshasa, baoyo yanga bakozala na aéroport quoi. Bato balobaki trop, mais balobaki bien te. Jack Love, mwana mwasi azwi bacharge na Atlantico, azwi bacharge na Palanka, azwi bacharge na double mabor mabor. Bocomprendre niveau bafere ser wana pena. Mais l'autre côté babetaka faux, mais ye mpe abeti faux, mais abeti faux yango ya ndenge nini? Bo mikolo oyo faux ekomi kaka boye, tokomi kaka boye wana. Masa na nga moko sap sap. Alors, elle est ici avec moi qui j'ai dit bonjour et bonsoir. Bonjour, bonsoir, ça dépend à Air la biso. Hein? Non, on est on est à bonne noite. Bonne noite, bon dia, bon tarde. Oye Colette. Jack Love, ça va? Ça va, tonton Juvenal, ça va. Siko apparemment aire mo obimisa mpena baspe mo bonde nzele mo abanda makambo miye mongo kala, badubai, bapoto, kita mata, soki 2 ans ya pamba na wata, mais bana fani. Eh, wata so obimisi bafoto ba 2 ans passé na lelo, comprendre que différence eza. So moto na stabilité et puis ye moko ndayemba, la fidélité attire la stabilité. Na fidèle na ye, yango naza stable boye, voilà. Apparemment mpena na ndule moderne ezalaka nani bagu na yo tero wana mpena balaka avant yo. Mama na biso bayembaka bien, bango nyonso bainspiranga, mais moto nalinga eza maman Pembe Chero, la belle de belle, ye nde nalinga. Merci beaucoup, Jack Love. Alors parlons par rapport à l'actualité. Il y a ma production sur Héritier Watanabe. Première concert ezalaki livré na signé Atlantico de toi-même Jack Love. Ntango omati mpenza na podium naki yo moko omilobeleni? Non, mais na Atlantico na matin même pas na podium. Tant tosala interview na Papouche na coulisse, nayaki balance. J'ai vu la salle, je me suis dit, ben, eh, salo pena président Adam Zolo, elie biso. Keba. Mais tant que tu na concert, naokai mawa moko boye de voir le public motivé, nde bato balingi bino, nde bato bazoyemba banzembo. Esalenga so otali na bavideo, nomona expression na ngai, mona nde otikala. Ça m'a fait tellement plaisir ya omonake mosala tosali ti mwa to biso moto totongi yango na Wata, biso tozotonga yango malembe malembe ti ekomi lelo ke mpe lelo baplein ke bana Angola oyo topesa bino merci, obrigado na nyonso bosali mpo na biso. Bango basali ke concert ezala bongo, bango basali ke Tembe Vimba eza bango, donc toza vraiment reconnaissant. Intégration et pas na pas Héritier Watanabe. En fait, pourquoi choix Héritier? Bon, j'ai Baartiste baza ebele. J'ai à travailler na baartiste ebele mpe, mais artiste oyo atikaki nga eza Héritier, parce que il sait chanter, il sait danser, aza vraiment musicien, aza intelligent, voilà, aza na baqualité oyo nalukaka ke modèle. So remarqué na bakoyemba na ngai komo changer, komo koma ndeti ya ye, parce que toimitaka eloko ezalaka bien. Donc aza modèle na nga, donc il a fallu nazalaka na moto oyo aleki nga na un plus. Nakozala na moto aza na se na nga te, sinon jour so napesi, jour mosusu na ose vide nga. So napesi place na suki, Papouche abandaka. En fait, nazolinga pena te namema yo na bapolémique. Nga mo mpe nalingaka polémique te. Jack Love, au jour d'aujourd'hui, s'il faut peut-être tobeta bachanteuse congolaise oyo bazosala buzz na niveau ya mikili ya poto, na net, tout consort, lelo oyo, s'il faut peut-être na banda kotangela yo bakombo ya polémique te, Tatiana Cruz, pour toi okotia na catégorie nini? Ya bapoids louche to bapoids lourd? Ce qui est vrai, nanu na non nayoki ye te, non nayoki te, nayoki non ye te. Soki otuni nga, peut-être so otuni nga neti Mege 30, bisous à toi, nakoexplique, parce que Mege nayoka ye. Mege nakoyembelo mpe nzembo, nakoyembelo mpe osalinga mabe, osalinga kolo, obetinga fimbo ya bakanza fia mawema. Nayebi nzembo ya Mege, na réfléchir te avant nayemba ngo. Tatiana pene ebele bachant ozobimisa vraiment. Ce qui est vrai, pourquoi bino bolingaka kopousse biso na polémique moko boye? Nayebi na nga nzembo te. Président Adam Sulisolo, nayebi na nga nzembo te. Ata la baronne Karine Mokondi, so azalaki alingaka kotelanga, nayebi nzembo te. C'est une chanteuse, c'est vrai ke namonaka apostaka bafoto, tout ça et tout ça, atindi mpe bademande ami, mais voilà, nayebi kaza chanteuse, mais so nayebi nzembo na oyemba. Nzembo nyango ya Lorette la Perle oyebi? Lorette la Perle mpe na travailla na ye. Nzembo nalingaka mingi boye, ezela eya poza no baquestion eya so ye na oyemba. Nzembo ya Cindy Le Cœur oyebi? Ce qui est vrai, yoka siko nazo. Epo noka ce qui est vrai, ce qui est vrai. Ezalaka dialogue, émission ezalaka dialogue, voilà. Ce qui est vrai, nayebi ke Cindy, pour moi, Cindy no asali nzembo te. Cindy interprétaka vie na biso le grand Mopao. Soki nayemba ndeti nzembo Cindy ayemba ya le grand Mopao, absa amour, absa bonbon, mon caramel, absa na élixir, ma fleur est comme toi, celle qui jamais dans mon cœur, rose blanche, bleu lumière, oh là là. Yo na Cindy nango na classe ya mikolo, nango na classe ya bana mike. Wana otunanga te, wana nga kunde funa tuna. To tuni ba téléspectateur na biso, vie nanga kudu kanklo sambila mukubwa ye ndako oyeba. Par rapport à la Cindy, akoza na catégorie nini? Lourd to mouche, louche? Sikoyo. Siko problème nde Papouche alingaka te yango, Nzambe na nga, yo okomi otuna nga nde makambo ya bato. Oh, faut tobeta masolo nde tosali baplein ndeni Jack Love aconfirme na Angola, ndeni naoke Londres na fin du mois ya juin, parce que kuna babengisi na bango ka nga na Papouche. Bayaki na besoin ya Jack Love, bayoka beti faux, bayoka yango en live. Après nde tokende Olympia, nde tokende Canada, Toronto. Beta masolo wana, tonton Juve, ye kuta bi programme koleka nga. Nayebi na programme koleka yo, mais par rapport à g ya elengi ya net, bana poto balingaka trop babibi oyo ali bitalo baepucha emangengela. Mare is back, baby confort na basolani sompa balisi sompa, bango balingaka na ke nango bongo. Sikoyo na ndenge ya mabe te, cible na yo number one elaka ba chanteuse congolaise to world? Nga nakenda world. Nga sikoyo naza na problème, naza nayekola trop musique rumba te. Ntango nanda apprendre musique, nanda oyekola musique world, ba tobenga yango ba autre musique nde nanda oyekola, ba jazz, ba blues. Yango so omoni nga kende oyemba banzembo na biso wana, oyokaki naza na différence. Rumba nayekoli yango na nde Papouche aobeta se te ekota, mais sans quoi nakalkila pena ke balisi ya kesi, nakalkila pena ke basa baoyo bayebi musique wana bayebi. Par rapport à bachanteuse na biso ya bacongolaise oyo ya biso pena, nani pena bino, toto Juvenal, sans polémique? Ah, ser wana pena musique na ye apporte un plus mpe modèle aokende yango na niveau aza na makambo, tokobeta masolo mosusu. Bachanteuse na biso bayembaka bien, oyebi. Si bayembaka bien. So bakozala 3 na ndenge na ke na yo. Baza ebele. Tenga na bi 3. Baza ebele, tonton Juvenal. Baza ebele, bayembaka bien. Mais nga nalobi 3. Baza ebele. Na wanda otangelo ba Claudia Bakisa, na otangelo ba Meje 30, na otangelo ba Laurette La Perle, na otangelo Nathalie Tingani, na otangelo ba chanteuse, ocomprendre ke baza e toza ebele, voilà. Ya mpe bachanteuse mosusu mpe oyemba pena mpe boye obia tojiva boyemba te, mazoforce ka makambo oki mpe motema pasi. Baza te ndeni. Mama ye plaisir émission nakopusa na moke totonga. Mama ye kiadiki beni, hein? Vraiment, ok, totonga. Jack Love, na ndenge ya mabe te, bato baolanda biso, okotangelamaka chanteuse opena bayembaka mabe, obi toujours bazoforce makambo esimba mibale kaka. Wana nde nayembi te. Siko yoka, siko nayebi so elo boye, nga nalanda makambo eza nayebi soki nalanda makambo oyo eza likolo na nga to soit eza niveau na nga. So moto na se na nga, soki naoyeba makambo no te, naoyeba te, tonton Juve, naoyeba te. E na mokili naza stagnant lokwa naza na point initial banda na bandaki. Non, faut na avançaka lelo 1, lobi 2, lobi 3, lobi 4, oui. Est ce que oyebi mpe bachanteuse mo babetaka mpe na bagroupe moko boye? Problème ya bachanteuse lelo. Te, nayambi chanteuse Oscar. Chanteuse oyo oyambi ayembaka na bajo sikoyo, ke ayembi na bajo, asisi oyemba na bajo, andi kobina sikoyo na bamomi, ke oyo bachanteuse basalaka te. Sikoyo kobetela nga ka masolo ya bachanteuse te, betela nga masolo ya retirada. Teke ya na chanteuse mosusu mpe boye ayembaka mpe na jo, abinaka mpe na badanseuse. Pesanga exemple. Cindy Le Cœur. Abinaka na badanseuse oyo apprendre nga. Merci mpona information, oui, merci beaucoup. Na comprendre ke bato baza ebele, tosala mosala na biso bien, toza na besoin ko faire avancer musique na biso. Mabe na bino nde ya boba chanteuse ya lelo, omona chanteuse osala epa motu, mais lobilobi okomi deuxième bureau. Nayebi te boye epa na yo mpe eza nango bongo te. Oseki poani ana obongisa nde question. Toto Jive te, tosala mosala, tosala mosala. Le futur appartient à Dieu, mais non, osala mosala. Nalingaka mosala nanga, naza passionné ya musique, passionné makasi. Bon, nga mpe nazwa ata ebele te, vraiment nayebi te, mais selanga mo bamisanga memanga likolo, ozindisi nga na se. Nasalelo mix ya nini? O naza na banzembo ya nzembo nini? O nabeta retirada to nabeta banzembo na biso ya kala? Ye nde opona olingi retirada. Noyembaka nzembo na ngai par rapport à Maître Tete, le seul fantôme qui sourit, Maître Kazi, Akafulek Stomy Boy. Amour okomi opesa ngai. Oyo mamoma bapesaka na mwana mbanda na ye. Soki mpe souffrance eleki, motema esedaka facile. Au mieux naye lipa na facilité que soso na difficulté. Bebe na ngai ye, motema ezebende te oh. Eza mosuni ezokaka pe pota ye. Brice Kisombe le pétrolier ya Pongo Pontiac, Jack Love yeyo. Merci tokotelema na biso Jack Love. Adam Suluzola kozonga pena nsima azwa pena makambo quoi. Alors Jack Love, baproduction nyonso déjà Luanda déjà bosilisi, bokota sikoyo balukapa badundu, bokutana sikoyo na Dolphe, hein, Chilamwina, voilà le quadruple boss. Alors bana ba province wana tout baozela yo nini bakosatendre epa na yo? Déjà, un grand merci à Adolphe Moutelebachila, Mouina Motema ya maman Madongolela. Donc voilà, yem ta osala mamuke, voilà, ba avion, ba jet privé, ba tout ça là. Donc déjà mercredi to kende Lukapa, to kende déjà, to démarrer, to kende. Après to bombeli bango ba surprise, ba spectacle, boza déçu te. Watande makambo. Watande makambo. Si. Après so bokiti kin Londres non. Fraîcheur, hein? Nous fraîcheur par rapport à Olympia. Si nous avons fraîcheur à Olympia, Londres, après tout. Qui donc Olympia? Oh, t'es par rapport à carte, moi Londres, moi quelques jours, Kin, Canada, Kin, Paris, Makambo, si vous. Voilà. Voilà, bah, on a qui gueule. Voilà, le 15 juillet, bah, tout bon, déjà, les billets sont déjà en vente en ligne. Bato basomba déjà ba billet, tosomba, tosomba. Maman présidente Régine Ilunga Oussama, bienvenue na Angola, toza na ye déjà juntu. Donc on apesi le boss Nixon Léa Mbote, na pesi wana za frontière à Liwa, Nixon Léa, quadruple boss. Voilà, na pesi Mbote, na pesi Mbote na batu tout balinga Jack Love. Donc le seul rendez-vous à retenir na bana Paris eza le 15 juillet na Olympia. Tokobeta na Olympia. Un réel plaisir pour moi et je vous souhaite bonne continuité à tourner, bonne chance aussi à vous. Merci beaucoup tonton Juvenal, le plaisir est partagé. Merci beaucoup, fais bisous à tonton. Ok, merci beaucoup. Tokomi vraiment na souk sur la parfum. Donc ma besi ko ya Jack Love so sane miso bokomona ka bo 40 000 kwanza. Oyo na ba valeur ya ba 100 et quelques de dollars. Adam Suluzola na kosi. Te na tuni Adam Suluzola so na kosi. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na souka. Un grand merci à Bibi Alibitalo qui nous suivent de l'autre côté de Paris. Florette le Wawa, Solange Sompa. Balobi, merci beaucoup à la joie Amado Pichuna. Merci beaucoup à toi. Nous disons merci à Prefimati 001, code mondial à Ratro. Na Unique Josué Kakouchi, un frère de tous les Katangais depuis Canada. Nous disons merci à Bob Kinziondo, Yoyebi Masolo, à Dams Luzolo, Mwana Nsuka Bato Nzambe, Motema ya Mama Sandra Luzolo, Mwasa Pembe, Sokurega, Goma Rabouchi, na bana na bango ba Belicia Luzolo, na bana na bango mosusu ba Gresham Luzolo. Donc soko lukaka Luzolo yeba yo mona mosala ono passe ya pamba pour Luzolo awuti déjà ko bala mwasi na ye mariage coutumier nga moko nasalaki wana kala mingi te toyoki sous mariage civil masa na ngai. Donc so ozosala ba avancer ba ki Luzolo azolia mbongo ya pamba. Azalaka deya na mwasi na ye Sandra, nga mona kozaka na bango na Comme na suka, comprenez qu'on est en pleine Angola, donc mon boss Tracy Mbelenga Pro, Motema Glody Diasuka na Prince, na pepe ba mbote na mon président. Ok. Adam Luzolo. Ok. Président Adam Luzolo. Bon comprendre ya nango des annonces mais pour na respect, Voilà. boto ya mbe invité munene. Ok. Meilleure chanteuse ya mboko. Jack Love. Ata yo modo na bimi na bima na ngata bureau hein, mosukisi. Na ko diembela pona yabi ke niveau émission et talama. Kibogeke. À part Mambili Abel no batala esubo ete. Et bon akosi, comment na ko Claudia Bakisa yebi nde na lobi baba kaka oui ma baronne. Ebi kenga kosa atteint. Ok. C'est l'excellence qui compte. Amigo. Amigo, merci. Oh. Qu'est-ce qu'on dit Ah, en yo, so portugais? koti si, yo koti no ba mo. Na portugais ba lobani. Tina, Merci. ye. Na portugais. Obrigado. Ah, obrigado, Karina. Oui, obrigado. Na pe bambote, na vie nanga Gocho mascotte depuis Londres. Hein. Et na oke bosana te vie nanga lisusu choisi Matata gouverneur abatutu ya la moi mi Rajabu le tout puissant motema man non Rajabu na bosani eh oloba mingi yanga na Nabi Kano, Kano. Eh. Komba caméra oyo tosala. Natiki yo nanu mpo. Eh, kosimanga. Merci beaucoup. Tokomi na suka. Obrigado nanu te nanu sisi obwaka. Obrigado nanu te. Ok. Oh, Sada Ipa. Nabosani mpe te Pati Veka na banda na ye mwa kala na couleur TV série wana ba Tony Show série wana série mais tala lelo elle Angola esalaka bien et surtout ke nabosani mpe lisusu te vie na nga Jimmy Bela ou Ken Piana na kati ya Jobourg. Ken Piana na Jobourg sœur na nga Manike na Kinshasa dans mikolo naza hein? Prince Babia ana mabele côté père na tika azongisaka molimo epa Nzambe donc ana mabele yango. Makambo ezelo na Kinshasa. Nga makambo ezela nga na Kinshasa nga mo makambo naza awa. Mbilinga mbilinga. Te eh mbilinga mbilinga esi esila na ngo. Wenge kabwani. Ba joueurs mosusu bayaki na ba équipe nationale baki beta na ba chikunku. Wenge eleka tokoma na tamba la team Wata so ozoloba ifo lobaka la team Wata ozoloba pe que Jésus de Niance autaki Angola. Eh wenge comprendre niveau ba faire nga na lo. Wenge esi esila mambo wenge esila ero ozoba mambo wenge. Oseko te na kena ngona sens te please please please. Obotola nga micro te fo bayoka. Ana téléphone te aza déconnecté en fait. Ero ba mambo wenge wenge esila eh. Eh te Adam Adam yo siko comprendre niveau ba faire na ngai nakende ngo na makambo ya ba équipe nationale mais équipe nationale ya moko coach ya moko ibenge. Et ero lobi boye mama eyeba mbote. Mon capitaine Youssouf Moulumbu en direct de Dubaï, je t'aime beaucoup mon capo. Je reste Kembo Makila ba champion na kati ya Dubaï na bosa nte après 43 ans, meilleur buteur à Mboko Junior Kabanango kocha motema ya Chimène Dior. Eh, oza problème je Kabanango. Obrigado, obrigado. Ezela nanu moto azolata Adidas bongo yo ozokata libanga. Zela. Eh, akoti biloko. Sadaipa. Junior Kabananga okosha namoni mpe vie nanga Kaluja chemise ya jean bakanga tina. Junior Kabanango okosha motema Chimène Dior. Merci na madame Junior mpona contact akomi singa fi ya contact nakomi nde mono ba Jack Love na obunda na ba Claudia bakisa na contact. Bateki ndoki basomi nganga basala eloko te aveugle na baba. Ndoki napesi papouche mbote te. Mon papouche héritier Wata, je l'aime beaucoup. Des gros bisous à mon papouche, à Nobo Santé, mon fiancé, parce que moi je suis mariée, hein. Sérieusement amoureuse, gravement aimée. À mon ceinture, je t'aime beaucoup depuis Paris. Nabo Santé, mère danseuse à Lelo, Shakira. Merci beaucoup bateki ndoki basomi nganga basala eloko te aveugle na baba baolia na butu kureke na nakoyebisa moningaki kureke devoir à domicile boya juvenal okobese bembe boucle. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga.